Vraiment, shalom, shalom, peuple de Dieu, Yahweh Nzambe, Amona Biso, et Yahweh Nzambe, Asala Biso, Lissousou, Ola Monaye. Shalom, shalom, Biskanyo Sotozwami, Boluna Nzambe, Ezala Partage na Biso. Benga Papa, Benga Mama, Benga Libota, Tokabola Lissousou, Maloba Nzambe. Et ce qui Nzambe, Asali Ongolo, Bukapokabola, Video Oyo, Nabandeko, Lissousou. Vraiment, shalom, shalom, shalom. Tozokabola mateya moko, lelo na se angolou na Nzambe. Sauvez-vous de cette génération perverse. Bomibikisa liboso ya ebele ya bato to ekeke oyo ya bato batondi na libunga pe na banzela mabe. Ezaleli ya mabe pe misala mabe. Bomibikisa. Shalom, shalom. Nde na boye, tosambeli elongo, na ndeko nyonso oyo nkolo asali yo ngolu olanda biso. Seigneur, merci, tokabeli yo lisusu tango. Ingomba na yo, corps du Christ de partout, na felon, na Congo, bisika nyonso, peuple na yo, bakoko landa biso lelo, lobi, peut-être mbala liboso, nzambe tomitike epai na yo. Posa na yo eza tobika. Moto akoki obika te soki misale kulusu te oyo eya mpona kobikisa biso. Kamba biso na maloba na yo, tososola lisusu, tozwa lisusu mikano, pe tokoba na nzelo ya solo, ba o bayebaki yo tokutana na bango, na kombo na Yesu Masiya. Lobela biso, pe sosolisa biso, au nom de Jésus. Amen. Mateya na biso eza na acte 2, le verset 40. Peto kokende na passage mosusu Ephésiens 5, 14 à 18. Tant lobi, sauvez-vous de cette génération perverse. Ezaki malobo e utaki na monoko ya apôtre Pierre. Ebimaki tangoni. Est-ce que moto akoki komibikisa ye moko? Mais po moto amibikisa, c'est que il y a un danger. Eza na likama moko eza liboso yango esenge na moto amibikisa. Soki likama eza, seke moto efo ayeba akokima yango ndenge nini po abima sain et sauf, po abima na likama te, na katikati ya likambo ya monene. Likambo ya monene eza nini? Génération perverse. Ebele ya bato. Tango tozole kisa mabota bamboka, bosolo, kimia, ezalite po lisanga ya bato baza bato mboki. Lisanga ya leta, ya ba religion, lisanga ya bato pe environnement, biska wapito zingami, mitema bato, ezokota kaka bato mboki, pe ezo mema bato na nzela nkufa. Siko Biblia ezolo manabiso, bo mibikisa liboso ya makama oyo nyonso. Ndenge to bandi, moto akokiko mibikisa te, oya bikisa kezankolo. Metango bazolo ba bo mibikisa, seke batali saki bango, lolenge nini ako mibikisa. Shalom, shalom. Tango apotre Pierre, azwa ki maloba ya koloba. Na Biblia tobenga kango, ebandeli ya lingomba. Acte 2. Nzoka, tango azoloba, ezalaki na likambo moko ezalaki koleka. Yesu Masiya oyo bato nyonso bayebaki. Bato nyonso bakokaki kolobela. Kasi bato nyonso te bakwaki kondima ye pe liloba na ye na mitema na bango. Babaki ye nekulusu. Asekwi amonisami na bantoma. Alaki bango akokita molimo ne likolo na bantoma. Bato bakoki ondima makambo oyo te, me bantoma bandimaki. Mokolango bakutani pe bisika wapi nkolo alingaki lingomba, tote bantoma bazale longo. Nde na boya sopi moli mone likolo na bantoma, nde atelemisi ntoma Pierre mpo na koteya. Soki otangi yango malamu, Nzambe na nguya akozanga te kopambola. Totangi passage na biso yebani. Acte 2, verset 40. Bisika totire teme na biso. Et par plusieurs autres paroles, il les conjurait et l'exhortait, disant, sauvez-vous de cette génération
perverse. Si ma koloba malobe bele, aye ko kebi sabango, pe ko lendi sabango, koloba na bango, bo keba. Na tango bozo leksa, liboso e bele ya bato, liboso ya bato a tango oyo, batondi na nzela libunga, bo mi bikisa. Shalom, shalom. Denge tolobi, moto ye moko akoki ko mi bikisa te. Lobiko eela biso na nzele kulusu. Seke avant aloba na bango likambu oyo, atalisaki bango, lobiko eye na nzela nini. Pe nini tokoko sala poto bika. Shalom. Soko tali yango na likolo, balobi, tango molimo ekiti likolo na ye. Likolo na bango nyonso me yende molimo ekamba kipwazo wa maloba, koloba liboso abato. Abanyo tali sabato, Yesu obino bobomaki. Seke, la bonne parole di Christ. Yesu yaza solo nani. Na yende mokilimo bimbe sengeli ebika. Biso bayuda, fe bikolo nyonso. Nena boye ba soso la ki ete. Mezala ki na ba oyo bayamba ki liloba. Nena bango lilobo e pesamaki. Sauvez-vous de cette génération perverse. Bomi biki sa. Liboso ya bato ye bele. Liboso ye keke o tozo bika. Bato mitema na bango. Eza ya botomboki. Pamba te, tango atali si bango Yesu Masia. Bible lobi na biso. Na verse 37 na 38. Batuni. Siko yo to sala nini. 38 Pierre a ebisi bango. Bobongo la mitema. Bole kanali batis. Pobozo a bolimbi si amasumu. Zambe akopesa bino. Likabona ye o eza molimo mosanto. Nako kita atali si bango elaka oye pesama na bato esengeli ba liki pona bokonza likolo ekozala likolo na bino bakitani na bino pe lokolo nde na 40 biskato tangi aisi bango bien ke bo sosoli il faut bo mi bikisa lobiko eza na Yesu Masia bondimi liloboyo seke eza na par o bino esengeli bosala liboso ya ba realite. Liboso ya bevenema, liboso ya bato, liboso ya leta ya tango wana, liboso ya lingomba tango wano babo ya kikondima Yesu Masia. Nena minoko na bango bakoka kipe kolobe la kombo ya Yesu Masia. Shalom. Ngana yo lokola libota nzango, nini toko kyo sosola, awa, e nini nkolo alingi ate ya biso. Premièrement, toko comprendre. Na vi kretieni otoza, tote na nzelo ya nzambe tozo tambola. Eza na ba oyo, bazo ya na nzela nzambe. Bazo nima liloba. Pe bazo vanisa lilobo na bomo inabango po babika. Eza na ba oyo, bazo tika pe nzela nzambe. Lokola bayuda. Bandima ki liloba nzambe a travers Mose. Kolo atamboli na bango. Si mayaba kitani ebele. Ba bongo li si liloba oyo. Ba abandone. Ba tiki nzambe solo. Lelo pe na vi kretien. Ezana ba oyo. Petete ba bandaki malamu. Petete yo zo landanga. O bandaki malamu vi kretien. Mekoti na boso soli. Oyo liloba te esengeli po yo tambo. Lubiko e komo koma mosika na yo. Komo mesa na neza leli. Pe na motema, oyo mokilio ezo mema na moto nyonso. Tomoni corona, koma etie COVID-19. Ezaleli moko na mokili. Bato baluki balata kashine, bikolo na bikolo, minoko na minoko. Ba loposo na loposo. Balobi langaji moko, balata kashine, base proteje liboso a malade. Lolenge moko pe mokilio ezo tambo. Ezaleli ya mokili ezali, moto ye moko. Ami bikisa na lolenge na ye. Balingi te koyoka liloba nzambe. Baza na posa ya koloba kombo nzambe. Nemitema na bango baboko pesa na nzambe. Oyo pa bungi na nzela nzambe. Alobelaka kombo nzambe. Memotema na ye etika laka lisusu te mobimba na nzambe. Petete se tonka. Lisusu tozo mona bato bazo kwa abandone kotika libela nzela nzamba solo. Alandi nzela mosusu. Andimi mbongo, andimi lokumu, andimi kisi. Mekomba nzambe na monoko na ye longwete.
mo Kristu andimia vivre lokola mopakano na kindumba ne kobo na moyibi na lokuta na escroquerie koyiba na ba bank ko touche ba passeport ba document officiel motoyo abungi nzelanza na nzela oya nzambe moto pe akokio tika na nyoko ami mingi bosolo na kolanda yango lisusu te ngape lifona zo alifuta abosani lifuta na biso eza na lola kasi nzamba tike li moto il faut moto asala il faut moto atanga il faut moto pe aliana moto kina ye seke musala il faut eza de kwa alobi na nyoko ami mingi na bosembo na bandai koboya koyiba na bandai koboya kindumba ekobo, na ze elenge, na komi mokolo, lelo vina nge kokende wako, leko ya bungi si elikia, atiki nzelaso. Na nzela o, tozo mwona peba misusu bazo kwa asime le responsabilite, ata pasi, na kokoba na nzelo. Shalom, shalom. Na nzelo, tozo kuta na pena basusu, oyo balembi ko resiste to umela ki ata pasi menzambe ndenge nini azo permettre makambo la bible nous dit sauvez-vous de cette génération perverse le réalité bato l'état ya mokili et komo kanga ba loi pona ko bongolisa mabe malamu malamu mabe pona ko pousser l'église na perfection. L'homme est libre, liberté d'expression. Yaba lolenge na lolenge. Okokyo tele mate ote ya mutu maloba nzambe parce que malobo ezo kondaneye. Il faut mutuaza la libre même na bopinyon na ye. Asalo ya lingi. Mokilezo kene na balolenge ebele, mon frère, ma soeur, papa, mama. Tokomona même na Biblia, na 2 Samuel 15, 10 à 11. Bibe zo tali sabiso nzamba zo ebi sa profet Samuel. Motema nange zana pasi peko lela. Pona nini na ponaki Saul. Atiki nga nzambe. Abo kotosa maloba nanga. Bibe zo tali sabiso motolokola Salomo. Frose, tomi biki sana tango yo. Mitema bato. Bavia bato. Ezo tonda kaka mabe ko inana. Pasi minyoko ezo bakisa makolanda mana volonte ya bato. Lokoswa mbongo, tosolo bela mingi mbongo, tosolo bela mingi bolingo. Me bosolo aliloba, ezo vanda tena mitema na biso. Maladi, ebangi simo kilimobimba. Me liloba nzambe, ebangi saka bato te, pona kososolete etumbu ya moto nyonso, eko zela ye liboso. Soki ya malamu, akobika lola. Soki ya mabe ako kene na kufa. Yango tezo me makobanga likola bato. Shalom, shalom. Tokomona moto lokola Salomo. Nzamba ebisi David. Mwana na yonde ako tongelanga tempe. Me Biblia zo ta isabiso na 1 Roi 11, verset 9. Nzamba lobi. Saul. Pardon, Salomo. Asale linga ite lokola papa na ye David. Motema na ye e se detourne. Ezala ki li boso total e pa inanga nzang. Men lelo e tiki nga inzang. E keyi na binzang binzang. Shalom, shalom. Toko mona lokola na 2 Pierre 2. 15 a 16. Bible zota isabiso Balaam. Balobi batomisu bakomo landa voa ya Balaam. Ba se detourne. Ba pesi mo kongo na nzela solo. Ba lani nzela libunga. Mon frère, toko mibiki sa ndengeni. So ki tango Pierre azoloba, liboso ilifo atali sabango nani lobiko. Esengela ki atali sabango nzela nini ya kolanda pona kobika. Abandeli bango. Nzoka tango nyoso tozo yoka liloba nzango. Eme makabiso na mitema to tomi tuna. Tomi mona malamu vina biso pe tomi tuna. To sala nini poto bika. Frère, mokili oye kokyo biki sa motote. Misolo, mayela moto e kokyo biki sa motote. Banklo,
ndaku wapi tozo sanganela, poto sambela. Biska tozo kota balo sambo, baretete baveye, e kokyo biki sa motote. Seul le nom de Jésus. Komwa Yesu, peko soso la maloba Yesu, na bomo ya moto. Pamba te kulusu, e salama poto bika. San la kroa, bolimbi sa masume kwa ko zalate. San la kroa, mbongwane kurate kozwe sika na bomo ya moto. San la kroa, nzamba koka kiteko kidisa molimo na ye, evanda likona biso bato. Atambola na biso na tango lokola lingomba. Shalom, shalom. Fasa, Balam, bibe lobi batu mingi pe bazo landa voa ya Balam. Ko se detourne na bon chemin, ko tika nzela solo. Fasa, tala malam, mokili oyo, ezo meme likia ya bato, petete na materiel. Petete na lisanga, natake likia poto zee bele, soki likambwe kwe bato bako sunganga. Mokilo ezo mema elikia ya bato, na makambo ekoleka, nzoka biblia ezo tali sabiso, ezana mokili oyu, nabo konzi nango, nabo lamu nango ekoleka. Meza nabo konza nzambo ekoya, pona bayenge bele, bavanda seko na seko, libosone lomi na zambo. Shalom, shalom. Frosa, Mokilo ezo longola elikia na mitema ba Kristo. To sambeli tango molayi. Pona nini tozo bika makambabu. Me laisse moi te dire, sauve toi de cette génération perverse. Mibiki sa, liboso ebele ya bato, bikolo oyo, makambo tozo mona na mokilo yo. Oezo boma kondi masolo. Oezo bebi sa nzela malamu liboso abato. Oezo bimisa bato na nzela solo, bato bazo tinga mabato. Ne bato bazo bosa na lilo banzango. Mokolango bato bako akite kotu na Pierre, tika to landa yo poto bika. Me batu nye to sala nini. Pierre atali sibango. Biloko misatu. Vemanza ambe amona yo. Me biloko misatu lelo toko yako komprondango. Lelo to zana posa ko motive tout le monde. Yaka oko bika. Yako oko mona. Me nous oublions. Ke mokilo ekoleka. Lo biko ezakaka na kombo na Yesu. Ta oya zo pesa biso pema. Si mana biso kokabola maloba nzambe mokolo na mokolo. Azo bongisa biso po etambo vina biso pe bongisama. To bi imane zaleli ya mokili. N'est-ce pas vrai? Même Romains 12, verset 2, talisi biso. To tambo la te lokola mokili oyu. To tambo la te na misala ya tango oyo. Oyo mokili oyo ezo mema liboso ya bato. Ne vous conformez pas au siècle présent. France, Lingomba, Ibota Nanzam, peuple de Dieu, yopana non dimi li lobate, mokilo ekoleka. Mengana yo to bongi sama pona lobiko. Toko bika ndenge nini. Soki mokolango Pierre, abandaki nanu na kotali sabato, Yesu Masia. Olingite balo belayo di ciel. Olingite balo belayo makambwa likolo. Olingite balo belayo lobiko. Olingite balo belayo Yesu Masia. Olobi vina yo, etali yo, olingi condamnation te, olingi motivation, esengo, oye bimina lingomba na lataki, na chanja kabilamba dimanche nyons. Ngayi vrema, omoni lingombo soko eza biso. Oui, mon frère, peut-être omoni oto sala malam, mais laisse-moi te dire, mokili o eza nezale linango, nyonsu ekoleka, mais celle qui sort, c'est la parole du Christ. Azane sika nini na motema pe na bomo inayo. Biloko misato Pierre atalisaki bandeko. Na acte 2, de 37 à 40, bibe lobi na biso boy. Eloko aliboso Pierre a permetaki, pardon molimo na nzambe, a permetaki na libota ba yoka mongongo nzambe. Shalom, shalom. Pierre azalaki isu na kobanga te. Bako kyo boma biso, bako kyo nyoko la biso. Mais Pierre, poussé par l'esprit, yango Bible lobina biso, c'est poussé par l'esprit que les hommes parlent de la part de Dieu. Makanisi mayela motote, stratégie à motote, philosophie te, théologie te, psychologie te, koliye kolabato, koliye balolenga te, poussé par l'esprit de Dieu, que les hommes parlent de la part de Dieu. Pierre a telemi, akolobela te oyoyaza. Akolobela te onzamba zo sala na nzela na ye.
Mais il va présenter seulement Christ. Akotali sabatu nani Yesu. Pelo biko ezana nani. Shalom, shalom. Ndet na boitan azotali sabatu Yesu. Il présente. Vraiment, bolim disi libota nanzam. Il présente Christ. Et libota il fue yoka. Nani Yesu Masia. Lelo pe, tanto nano bongo limote mate. Papa, mama, qui est Christ? C'est le sauveur. Qui est Christ? C'est le sali. Qui est Christ? C'est le vrai chemin. Le bon berger. Qui est Christ? C'est la vie éternelle. Qui est Christ? C'est notre Seigneur. Oui, tokoko landabato. Mais ce qui est soit azu et sikate na mote manayo, c'est la parole éternelle. Toko sepeli sabato, menzambo yo akobongisa biso te pona lobiko. Par nangana yo pesami, toye ba mokilo ezotambola ndenge nini. Génération ezotambola ndenge nini. Eloko ali boso tango tozo yoka liloba na ye. Tozo aboso soli, yakoye ba lobiko ezali boso na biso. Eloko ami bala lobi, moto azo yoka liloba, il faut abongwana. Shalom, shalom. Balobi bato ba bongwana ki. Babongwanaki. France, oza wapi libota nazan. Balobi batoyo babongwanaki. Batoyo babongwanaki. France, mokila lelo ezana lolenge nango. Balobi batoyo babongwanaki. Est-ce que tango zo kalilo banzambe ezo mema mbongwana na bomo inayo to ezo mema ozana posa ya motivation ozana posa tango yena lingomba balobela peyo na ndenga malamu ozana posa tango ye lingomba stress na yo sila parce que toko bina penda toko yemba penda na kanisa ka ba disco na kanisa ka baba tango na kenda ka lingomba yango wana penda na bina. Frères, papa, maman, c'est Christ qui sort. Tobima nezaleli a mokili. Nezaleli a batwa tango oyo. Balingi komimoni sama. Bakoka, bayebi nyonso. Mengana yo, toluka lilo banzamu. Tango tozo yoka. Eske mitema na biswe bongwane. Bibe na bisi mambongwana baleka ilfoboleka na libatisi. On a nini libati si, parce que ça un engagement solennel. Mokano moto azo zwana moto te. Nga pena na leka libati si na maboko, ya mosala nzambe anguya. Te, ozo zwa mokano liboso nzambe. Na kolanda yo mikolonios. Na bomo inangana ndimiyo. Yango to kufa kapeto seko ake longo na ye. Bokonzi alisumu. Eze, koza asu na anguya te na bomo inayo. Bolimbi si amasumu, memo ongana sala. Même au bakoko, même banzelo ngana yeba kate na sosola kate, ekwai na komi moto asika. Otolo baka nouveauté de vie. France, shalom, shalom. Eloko ami bale, na moto nyoso, oyalingi komi biki sana tango. Tango ayoki lilo banzambe. Mbongwana. Sima mbongwana, libatis. Esko lekana libatis. Si ma libati si, zamba akordara na moto nyon so yandimi cet engagement solennel. Mokano ya solo azwi na moto te. Afongoli nzambe motema, aso palikona ye molimo na ye. Molimo yaka te, paske na lekati na maboko a mosala nzamba anguya. Molimo yaka te, paske ngana kendaki na religion kakoyo, moni ndenge salamaka. Molimo yaka, paske l'homme a komi en contact avec son créateur. Et tout son cœur, et tout son esprit et âme na ye mobimba ezali boso ankolo bomo ina ye komi polele akomi moto asika molangi asika zamba zwa kamoli mona ya tieli kona ya na Yesu kotali sabango koloba na bango boy acte 2 37 à 40 ayi kotali sabango boy bilaka na nzambe nzoka bilaka elaka na nzambe nzoka elako ezali Jean 14, na keko bongi silabino esika. Na tango akala, elaka o ezaki likona Abraham. Yesu Masia koya, likona ye laka ya seko ezali. Elaka o eza, ba o nyons toko ndimelaye, toko liki ya nelaka o. Pukwa mokila lelo ezome mabato. Ezo longo la bato nelaka o.
On dirait un colo à koyali sous tes frères, sœurs, laisse-moi te dire, Christ revient bientôt. Mais ta po ezana yo motuya, revois un peu ta vie. N'a pena ta la kabo moinanga. Est-ce que mbon wan ezane sika? Est-ce que moli mon anzambe yangon ezota moussanga? Est-ce que la ka oyo nazo bate lango na mote mananga? Na likia, akoya ko zwanga. Na likia, ngai, banananga. Bakok, bandeko, baninga, ba oto soka bwana bango sango malamu. Tango tondimili loba, mbon wana sole zwi esika likona biso. Alobaki akeko bongisela biso esika. Ako yako zwa biso. Ataliwa toko sekwa kovanda na ye longo. Shalom, shalom. Frose, papa, mama. Mokile ndenge zo tambola. Leta zo mata. Na teknoloji. Na evolution ya balolenge bele. Tomoni lelo corona koma ezo mema la peur. Pezo prepare mokili na krizi munene. Est-ce que kobango peza likona yo? Peut-être toza bato a misala. Peut-être na ba commerce. Mais laisse-moi t'assurer, Christ c'est la solution de tous les jours. Ata kobango yeye. Ata ba venement ekoningisa mokili. Kobungisa elikiate azo ya kozwa biso. Est-ce que beta poyo ekokisa mina vina yo? Ozoyoka lilobanzambe la bonne parole qui peut te sauver. Tozo kalilobo yo zo sepela na motivation. Ozo sepela ba karesa kayo oye. Vema mousay na nzambe ndenga lataki. Parfa pa kolaki. Vema biso toza wana abone. Pona kosunga kaka mousala nzambe. Me ta propre vie. Liboso ankolo. Ezangi kozo esika. Eza pas. Libota na nzambe. Me laisse moi te dire. Mais c'est impossible te. C'est le temps de nous donner. Encore, pour comprendre la bonne parole, pour comprendre Christ dans nos vies, repentance et zoesika, moli mona ya tambu sabiso, et la ka oyo, ezala ya solo ponabiso, potoko este likia, soki mokete. L'état zo kende na mokilioy, tozo mona l'Union Européenne, tozo mona les Américains, loi ezo votame mokolo na mokolo, tozo mona combien azi ezo matali susu, combien babinza minzambi, ba religion mokilo ezo tombwa? Et combien aussi, publicité ya religion unique, ekumenisme, ezo mata, ezo sangisa ba religion nyos. Est-ce que tu dépends de religion ou tu dépends du Christ? Shalom, shalom. Nous dépendons du Christ. Mokolango Pierre tango atei, atalisa ki bango loko mosute, atalisa ki bango Yesu Masia. Ngapena zo présente au Christ. Où est ta vie? Est-ce que Christ aza na place? Yesu Masia. Oya kufela ki bisone kulusu. Aza ne sika na bomo inayo. Non, aza dans sa parole. Tango zondi malilo bane. Mbo mwana solo. Mokano, yako tika o nyon seza aki mabe. Eko pesa mela yo. Zwa mokano yo. Makasi pardon, eko pesa mela yo. Pasko zwi mokano. Ako sopa moli mona yeliko onayo. Religion alelo. Tozo mona combien bato bazana posa kolobela komo nzambe. Me kobanga nzambe ezalite. Combien bato bazana posa kobanga nzambe. Me botosi alilobe ezalite. Mate ezo tourne tout autour ya bato. Tout autour ya biloko ezanga tina. Tozo lobela o ezanga tina. Me o ebongi pona bomo ya bana bato. Yango te ezo zo esika. Tozo tala te likolo. Bibe lobi na biso. Gana yo lokola bana nzambe. To bomba bomengo na biso na likolo. Tout est contredit. Nyon sezo kene na lolenga bato bazana ngo posa. Me bato bazo tala li susu te bo solo aliloba. Libunge za moko na moko. Kufo ezo kota tango nyonso. Bato nkoma bengi. A bongi si. Ko lilobe teyama. Suite aba prezant. Kanyaka. Ikambu songolo pakala. Bato bazo tika bo solo. Mais laisse-moi te dire, motoka ko sambe sika na yo. Oza yo moko, naza nga moko, ona koleka liboso nzambe. Soki maloba na Yesu esika, mbongwane zwe sika. Mbongwane zwe sika, libati siya solo. Ako akompanye biso, dona ye, molimo na ye, bokonzi na ye, kovanda likona biso. Pe likia toko bungisa yangote. Ata bitumba, ata momekano,
l'État, religion à mokili oyo, ozo luke sangi sabato. Eko zwe sika soki mokete. Tozo mona bato, le méchant, le pervers, bato amite mamabe likunya. Bato alolenge na lolenge, okrele bato ba problème. Bato baza sans pardon, bazo mata, bazo koma kake belé na mokili. Et tozo mona les circonstances, les situations, loko la corona ndenge utioleka. Eleki nanu te, toyebite nine ko ya lobi, makamwa ndenge na ndenge, tozo mona évolution pe ya technologie. Ezo tinda bana, bako mali susu, mayele, me mayele amalamute. Bayeba makambunye solo kola mikolo, nzo kabaza bana, mwane sengele ya kola malembe, malembe, etape par etape. Frère, sœur, papa, mama, naba situation oyo nyonso, eske yangwe ko tsala yo, otika kondi masolo, okwe ise likia, olanda bisika avantage ko se présente, non. Le grand avantage, to hériter le royaume de Dieu. To vanda na ye longo. Pierre, banga taba toyo. Ako bange lo kote. Ako tali sa bango lo biko. Eza nan kolo esu masiye. Shalom, shalom. Le loto zana ba Christu. Vema bolimi si libota na nzambe. Nzamba mona yo biskanyo soza. Shalom, shalom. To zana ba Christu. Oh, to lingi li susu te makamwa lola. Tosa na posa lelo tomona. Lelo tozwe ya. Tosa na posa lelo biso peto pambola. Me kobongo la moteme za sou nesikate. Maloba nzambe ekomi kondanasyon. O ezo sepe sabiso yangonde tozwi toti esika maloba nzambe. Me ame biblia ezo tali sabiso eko koma na tango moko. Bato bako lingali subo solo te. Bango moko bako tonga. Basali. Pwete bate ya bango malobo eko sepe lisa bango. Bima na makamboyo. Mokila lelo ezama kasi na kome mabiloko onyonso. Ke le bon Dieu te voa. Lelo to komi ba Kristu oyo. To lingili su te ko zala entierema a Kristu. Mo bimba kati na nkolo. To komi ba Kristu to zalo kolo moko na kati moko libanda. Ba Kristu cool. Na moyibi toza. Na mbilinga mbilinga. Toza li. Mizika moki toza. Eza lele mokili toza. Na lingomba fidèle mais reste fidèle à la parole de Dieu ko garder li loba pe ko salela yango ndeza motu ya yango ndeza très important na yango nde to ko bik shalom shalom toza le loba Christo toza emporté facilement humanité mikolo ezote ya maboy batu bazola taboy batu bazoza la boy ne te conforme pas au monde mokileza nezale linango ba génération ezoya. Bato bazo ko batango nyonso, bato bazo botama. Ezaleli mosusu memamaka na mokili. Movuma mosusu etambu sakabato. Me mwa etwa, biso na yo, tozande na liloba nzambe. Liloba oye bongwa na kate. Otambu saki ba Pierre, ba Paul. Esengele tambu sangana yo poto biko. Shalom, shalom. Ndeko nanga, toko yako soso la lisusu. Na Ephésiens 5. 14 à 18. Bible lobi na biso bol. Vraiment nzambe apambola yo. Awa otangi na ndaku, ngala kokene na lombango poto zokoma na suka ya matea na biso. Nzambe na lola apambola yo. Nzambe na nguya a visite li susu bomo ina biso pe asala biso ngolo na bomo ya mokolo na moko. Ephésiens 5. Le verset 14 à 18. Bible lobina bisoboy. C'est pour cela qu'il a dit, réveille-toi, toi qui dors. Réveille-toi d'entre les morts et Christ te éclairera. Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection. Non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez le temps, car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais prenez, comprenez quelle est la volonté de Dieu. Shalom, shalom. On continue en go, tikino na suka. Batali sibiso, tola mwa masangate kastota mousama na molimo na zambe. Batali sibiso pe li susu. Tokoba na loyembo, na losambo, koluka li susu elongina ya wenzambe. Shalom, shalom. Nekonanga lelo likambo nini? Bolimbi seza na biso. Lingombe zola la pongi.
Lingomba pe komi lokola mokili to bundela basale ya nzambe. To bundela bato, to lobela bato. Et la parole de Dieu ezane sikate na ba vie na biso. Oza wapi liboto onkolo apona. Oza wapi liboto onkolo akufela. Oza wapi liboto ba Pierre, ba Paul, ba telema ki koteya. Otali sabato, lobiko, ezakaka na Yesu Masia. Frère, sœur, la mukana pongi. Yesu Masia nda yebo ngengi sabavi na biso. Frère, sœur, tika komitambusa, lokola moto azangi boyebi. Simana biso koyamba liloba. Biblia meme zome mabiso toka nisaka. Totambola na bonne conscience, toka nisaka. Kosala malamu, toko tambola na nzela malamu, moto pazo kanisa te, ako kiye, ko kanisa na makanisi na ye, na propre pense, na ye, kena zo sala malamu. Tala lelo, mukindenge zo kende, grande confusion entre biso pe bapakano. Bato baza batombo, bato amabe koleka, balati bango nyonsa etikete ya bakristo, tokene na ba miziki kretienne, le gospel, biskab tu eba ke za banze mwanzam. Même le païen, ba komo bima batu aliboso, na banzembo ya gospel, ba yembe linzam. France, kala quelle confusion. Est-ce que koko y se liki anatango abo? Bibe lobina biso, totambo la loko la batu amayele, kasi loko la bazo bate. Tiko landa li kambonyonso. Tika kondima li kambonyonso. Po ba lobi kombo anzambe, te. Tala malamu d'abord bomo inayo, molimo mosanto akongengisa yo pe akotambusa yo. France, bibe lobi na biso, to sale la tango, pamba te mikolo toza eza mabe, oui. O tozo mona peut-être eza le debi, mais lobi, nini souwe koya. Le diable, aza oyo atonda patience ko le kamotonyon so amoki. Ata le loa ye, to sosolie, lobi akoya lisus. To sala ba prier, to bengana ye, lobi akoya lisus. Mengana yo, paro e pesa melibiso, to luka komi bikis. Lokola to yamba Yesu Masia, to boya ezaleli. To boya vimo kilo ezo memela biso. To boya banzelo mangomba, leta, akoko memela biso e balani tena lilo banza. To boya, kotambola, lokola bato mabe bazali boso na biso, bazo luke la biso mabe, bazo tami tambu liko na biso, biso peto telema, ko luka ko zongisa. Biso peto telema, to la tisa toza bato, te, libota nanzame. Bibi etali si biso, loko la ngana yo mwa nanzame, to zalate inconsidere, to mi mona loko la toza pamba, makambwe bele concerne biso te, te, par ta prière, Dieu pe sauve les âmes. Na lo sambo na yo, nzamba koko biksa libota na yo, a koko biksa moto omona kina balabala, omoni likambo etali ngate, Dieu a permis omona, ona lo sambo na yo nzamba sala. Peut-être zana makambo misusu. Ah, ya zala kaka bongo to tika. Dieu permet. Bantu misusu ba mona, ba lobate, me yo mona. Oso la na motolo. Peut-être nanzela no nzamba ko bikisa ye. Komi mona pamba te, me to luka koyeba volonté nzamba. Liboso ali kambonyonso. Shalom, shalom. To tambo la te, loko la bato balangwe masanga. Kasitango nyonso, to luka nde molimo atambusa. Nzoka molimo atambu saka, moto ye azwa esika likona ye. Siko soki mbongwa ne ezwa esika te. Molimo akotambu sa yo ndenge nini. Shalom, shalom. Toke na ba passage na biso asuka. Frère, sœur, peuple de Dieu. Termina biso eza, gardez-vous de cette génération perverse. Mi batela, pardon, sauvez-vous. Mi batela. Luko mi bikisa, liboso ya tango oyo, mabota nyonso mitema na bango eza ya botomboki. Toto suki sa, Biblia, matea na biso, na ba passage mi bale a Biblia. Romains 8, 18, na 1 Pierre 5, 9 a 10. Toko tanga kaka Romains 10, le verset 18, Romains 5, pardon. Romains 8, le verset 18, bolimbisi. Romains 8, le verset 18. Bible lobina biso bo. J'estime que les souffrances du temps présent ne saura être comparable à la gloire à venir qui sera révélée pour nous. Nazo mona, nazo lobo. Pasio tozo okalelo.
pona koluka kotambo la tenenge mokile linge tambo. Pasi okokomo na lobi po lelo, na sangolu na nzambe, petete ozozo wa mokano, ya kotika vi oyu, ya koluka liswe longi na nzambe, ya koluka kotambo la ndenge nzambe alobi, ye baka ekokome mape pasi, pe makambo ebele na vi na biso. Me yoka apotre polo makambo azolo ba na biso. Yango te, ekokiko kokana, nankembo, bola mwanzambe, oezo bongi sama, pona bavina biso. Prepare toi, tobi kabolamu oyu. Pasi oyu, ekoloba na biso eloko mokote. Bako finga, bako chola. Telema, kweisa elikia te. Batela elikia. Na, 1 Pierre 5, 9, a 10, mema apotre Pierre, azotali sa biso, tokeba, monguna aza zinga zinga na biso. Koluka nanyo ya lingiko bomo. Kasi pasi oyo bato akala bayo kaka. Ngana yo pelelo. Monguna azala ava moto azala. Azo koba komema pasi oyo na bavia bana bato. Poto kwe iselikia. Tomo na tebo konja nzambe. Biblia talisi biso na le verset 10. Yawe nzambe. Akopesa biso makasi. Na tango tozole kisa. Frère, sœur. Kokamba biso suto telema. Tozwa mayele. Tozwa bososole. Kokamba biso toza la bato ako lemba lemba te. To telema kilobi to kwe ite. Na se angolu na nzambe. Po toza la balongi. Pamba te pasyo yo. Bato pe akala. Bamuna kiango. Frose, papa mama. Zambe na nguya. Apa mbola yo biskanyo soza. Bola mwa nzambe za la partaj na biso. Vrema, shalom, shalom. Yo o sepeli ko pesa motema na yo na nzambe. Frose, papa mama. Ola ninga na losambe. Yo pe o matea oyo, ememi yo sosola, okokite ko abandone la vie chrétienne. Okokite ko tika, paske vie chrétienne tango tozo lobela, mousso azo kanisa, po kaka na tiaka makolo na lingomba. Te, vie chrétienne eza paske ondima Yesu Masia, motambu sina yo, mobate limpate, ozampate na sea makolo na ye, okomi molandi na ye pona libela. Seke vina yo ekomi via bosembo, moungo a bosembo, pona bomo ya seko. Shalom, shalom. Ngeto zo bonde la, kwebisa ya wenzambe, akamba yo, ye motambu simpate malamu. Yo po mona ki vi kreteni mbilinga mbilinga, oume la kina lingombo, bongo la kina no motema te. Lelo yo ki liloba yanzambe. Moko lango pe Pierre, atea ki kaka liloba. Biloko misato eza ki liboswa bato, koyoka liloba. Mbongo wana, koleka ya libatisi, zambata moli moneli kona moto. Peli susu, bilaka ya Yesu Masia, na koya kozwa bino, ezwe sika na vina yo, na bana, na banzela nyonso, pe na bato nyonso kukabola na bango litato ya vina yo. Tobonde lokola bato, baza na bomo. Seigneur, merci. Merci pour cette parole. Tokabeli yo lingomba na yo, partout na monde, corps di Christ, na felon, na Congo, bisika nyonso, bande kwa Maranata, bande kwa Buisson, bande kwa Man Kache, yawe omo na moko na moko. Bande kwa pe balandi biso, to bako landa biso moko na moko. Yawe ngolu na yue za partaja moko na moko. Bolamu, pe bolingono e bila moko na moko. Bae ba pesi yo mitema, zala nzambe, ya bomo ina bango, mobikis, mokambi, motambwis. Ngolu na yue likona bango, mabena bango, ilimbi sama, bokonzi na yue yingela. Makasi ya kozwa mokano, ya kobongwa na peko landa yo. Bae ba lembaki, bae ba mona ki mbilinga mbilinga na ba vina bango. Oza le seul soutien, oza le seul appui, oyo sengeli ko pesa makasi, komema na mbongwa na pe bomo, na kombo na Yesu Masia. Nyonso eza ya yote, totindiki mosika o nom puissant de Jésus Christ. Nguya nyonso alisumu, boloko nyonso a monguna, elibere via moko na moko, na kombo na Yesu Masia. Tika ren, pe gloire na yo, ezinga, pe tambu salibota, au nom puissant de Jésus-Christ. Shalom, shalom.